Bapeuple congolais, tozali koyebisa na bino ete il faut boyeba yango, bato oyo bazali na souci ya bafemme violées te, mpe bakotikala jamais kozala na yango, mpo ete ndenge ezali wana, soki bazalaki na souci ya bato wana, bango nde mutu kutu balingaki babanda koyebisa biso: "Ah bon, bandeko, tala bamama oyo bazali violées, tala tozali kopesa bino rapport, eloko nini oyo tosalaki mpo na bango, tala tosalaki conteneur ya bakisi, ONG moko boye moto ememaki yango, tala kutu film eye yango oyo bamama wana bareceptionnaki bakisi yango, basepeli, badon totindaki." Mais jamais, jamais, bandeko. Alors bino moko mpe bomituna. Donc ntango bango bazali koutiliser cachet ya bafemme violées, bino bozali kokanisa kaka bazali kolela mpo na bamama wana, mais bango moko bayebi eloko nini bazali kosala. Yango tozali koloba, Congolais, 32 ans ezalaka mingi, kolala pongi te, lamuka. Ntango bino babandaki baza kokoma na banini na bango ke Bakongole bolamuka, baza koyebisa bino bolamuka mpo na makambo ya buzoba, mais sikoyo bolamuka mpo na makambo ya solosolo. Bandeko, bino bozali kosepela mpenza ke bamama oyo lelo bino bozali koloba ete tozali na souci ya bamama oyo banini, mais bato mosusu kaka bavandeli bino na poto, bazali komibenga soi-disant baleader, baza koprofiter mpona kolia bambongo ya mama oyo bazali na ese, bazali komona pasi. Combien de fois Radio Zumel 1000 tolobi, totomboli mongongo mingi, bacomprendre, mais mingi nanu bacomprendre te. Mais bandeko ba bolingo, bambongo na bino bozali na yango, c'est mieux bambongo wana bosala na yango makambo na bino ya mosusu ke bokende kopesa bato, boza kofaire enrichir bango pour rien. Tolobaki yango, bandeko, Deuxième République ekomisaki bango bafainéants, babandaki kokende kosakana na bambongo, kozwa mbongo na bainstitution, moto akotuna bango aza te. Moto mosusu akomona koyaka na papier moko boye po mwana ya institution monene lokola Sonas ou bien Banque du Zaïre, il faut babimisa mbongo bapesa ye mpo mwana ya aye na lettre moko ya soi-disant papa na ye nde mutu atindi. Bakobimisa mpe montant ya mingi bapesi ye mpo na makambo oyo ezanga ntina, akende kaka kosaka na mbongo wana, alors ke na ntango ya Mobutu bato bazalaki kokufa nzala, bamakambo ya malamu ezali te, mboka eza komarcher te. Bandeko, lelo oyo bozali koganga ete courant na malonga na Kongo eza te, courant eza te, mais bandeko, boza komona te ke eza kolobela bino te, mpo mpe bino mutu bolobi boza bato ya mayele. Mais lelo soki na Kongo courant ya malonga eza te, mais boza komona te batransfo oyo bazali kobongisa, batransfo Babelge batika depuis Mobutu aye, basaleli kaka batransfo wana. Est ce que Mobutu transfo nini na bastation ya bacourant ya minene oyo Mobutu na ntango ya Deuxième République bakonzi ya Congo bachangea? Boyebisa biso. Soki boyebisi biso, bolobi te ntango Mobutu alaki basombaka transfo moko ya sika, batiaka place boye wana, tobeteli bino maboko, mpo ete Mobutu ntango aye na bokonzi, Mobutu asaleli kaka bamakambo nyonso Babelge batikaka na Congo. Yango namoni ete bambongo nyonso ebandaki kokota na bakesi ya leta, bakonzi ya Deuxième République bazalaka koyiba, kozwa, kolia, eloko ya malonga basalaka te. Bandeko, oyebi ke bino ndenge bozali kosala makelele, boyokaka mpe mwa soni. Lelo bazali koloba ete mai kutu na Kongo ekatani, mai eza koya te. Oui, mai eza koya te, mais bozali koyeba te ke na kati ya Kongo bazali kosala mosala monene mpona kochanger batuyau, kotia batuyau ya sika oyo Regideso eza kosala, oyo bino moko kutu bato ya Deuxième République botikala kochanger batuyau te. Yango na tolobi ete bandeko, bokanisaka bato ya Deuxième République batikala kosala eloko te ya malonga, po ete biloko nyonso tu bato ya Deuxième République oyo bango batikala basalela ezali kaka biloko Belge asa tika. Biloko Belge atikaka, yango nde bango baprofiter nango pendant 32 ans. Eloko nini ya kitoko oyo mpenza? Banzela kutu kumfa ntina Belge oyo atiki banzela na Congo, banzela yango mpe etetukaki tetukaki, toyebi yango biso nyonso, bandeko. Alors bandeko, tokoyebisa na bino boye: ndeko mwasi mpe ndeko mobali, tika kozwaka mbongo na yo ya motoki, ozali komona mpasi ya bamosala ya mpasi ya bakayu, kopesa yango na bato oyo bazali kosala mosala te. Bayebi ke circuit na bango bazali na yango, bazali kolia mbongo, bino bozali koyeba yango te, mais biso nde tozali kofungolela bino ntango nyonso. Bafemme violées ezali lokola système ya shekula na bango. Shekula na bango bazali kobeta na poto ezali na système ya bafemme violée. Bino mpe aveuglement bozali kokende kopesa bambongo. Tala, bino Bacongolais bozali koganga kaka koloba ete ah, tozalaki na système ya 32 ans, lelo Mobutu akei, en tout cas sikoyo tofungwami misu te. Bofungwami nanu misu te, parce que soki bino bofungwamaki misu, Ngbanda koki kobanda kodribler bino te na balokuto. Aza kokosa, aza koutiliser nkombo ya bafemme violée. Bino boza kokanisa ete ah, baza na souci mpo na mboka, or que bambongo, badon bato bazali kopesa na kati ya radio Buka Lokuta, bacaisse ya mbongo ezali kokota na caisse ya baPareco. Bandeko, ezali kosukela kaka na circuit ya bango na bango. Bazali kozwa bambongo wana, bazali kopartager yango. Mokolo nini bosi boyoki Ngbanda na bino le Terminator, bambongo bango bazwaka, basali don na côté ya Est ya Congo? Tolobi na bino bien, esika bambongo nyonso oyo ya bato bapesaka, ezala na Angleterre, na wapi, na bapays nyonso tu, mpo na Apareco na radio Buka Lokuta, bambongo wana nyonso batindaka yango na compte moko spécial oyo ezali na Belgique. Compte wana, ntango mbongo ekomaka wana, bato oyo bazalaka na avenue Léopold 2 numéro 112, bango nde mutu baréceptionnaka bambongo wana kuna na Bruxelles. Alors boyebisa biso, toyokaka, totala mpe na bainternet, mama Madi Tiembe wana azali ya 0 mètre. Mokolo nini basi batoucher mama Madi Tembe, balobi ke bon, mama Madi Tembe, tomonaka ete yo nde moto oparlaka makambo nini mingi ya bafemme violée, oza mpe na contact na Babelge mpo na baassociation na bino ya ONG. Bon, tala montant na biso, bato bapesaki montant yango oyo, bokende bosala geste, après bafilmer mpe boyela biso film, comme ça bokotiela biso mpo totala. Eloko te, 00. Mama Madi Tiembe agangaka neti moto agangaka na désert. Mpo ntango mosusu bato mosusu bakoloba: mais pourquoi bazali koloba kaka nkombo ya mama Madi Tiembe? Tozali koloba nkombo ya mama Madi Tiembe mpo ete ye azali femme congolaise, tomonaka ye na bainternet mpe na makambo alobaka. Mpo ete soki tolobaki nkombo ya association ya bamindele, bokoya mpo na raison boloba ete bamindele wana ntango mosusu bakozwa mbongo wana, bakosala nango boye. Bon, sikoyo ndeko na bino congolaise, une femme congolaise, mama Madi Tiembe, azali koganga kaka na kati ya désert. Ezali mawa. À un moment donné, soki na internet nazali kotala mama Madi Tiembe oyo, mai ya miso ekitaka ngai. Nalobi: tala vrai mama combattante yeyo. Mais bato mosusu bazali koprofiter na nkombo ya bafemme violée, bazali kolia bambongo ya bafemme violée. Mais mama oyo azali koganga oyo ke azali prêt même ya kopusana pembeni ya bamama wana mpo na kosala geste. Mais Congolais nini akopesa don? Congolais nini akopesa mama oyo? Ntango nyonso alobaka, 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 mais nani atalaka ye ata miso? Yango wana tolobi ete bapeuple congolais, makambo tozali kosala, boyebaka ete Nzambe akofuta moko na moko. Na poto awa, moto na moto akozwa salaire na ye. Bokontinue kaka kolia bambongo na nkombo ya bafemme violée, mpo bato mingi bazali kokanisa ete bato wana bazali koloba ezali lokuta. Oui, ezali lokuta, mais biso tozali koyebisa yo te, biso tosofungwami, tomoni clair, toyebi système yango ndenge ezali kosalama. Ezali système oyo ndenge ezalaki système ya Shekula, sikoyo ekomi système yango ya Shekula, bazali kobeta yango na système ya bafemme violée. Ezali kofuta fort, mais bato bazali kocomprendre te. Mais mokolo ezali, Nzambe akopesa moto na moto mbano na ye. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba. Merci mingi, papa Roger, mpo na kozongisela ngai maloba. Nabanzi ete, papa Roger, tozali clair mpenza mpo na koyebisa na Bacongolais, Bacongolais mpe Bacongolais, ebongi na biso ete tofungola miso, mpo ete ntango biso tozali kokanisa ete bato oyo nde bazali kosala ete mpo na mboka na biso ekende liboso, alors ke bango nde kutu bazali kosala na ndenge ete mboka na biso ezali kokende kaka na kokufa se kokufa. Bandeko ba bolingo, awa na poto tozali koyebisa bino ya solo, bamobutiste bazali kobeta système ya kolia bato mbongo na système moko okondima te. Cachet ya bafemme violée nde ekomi neti système ya chèque na bango. Bandeko, bato mosusu bakoki kondimela bino te, mais soki bozalaki bato oyo bozalaka na kati ya masolo ya kati, bokomona ete bato mosusu basalaka badon mpo na makambo oyo ya bafemme violée kuna na Est ya Congo. Mais bandeko ba bolingo, tozali koyebisa bino, il faut boyeba yango ete ntango bango bazali kosala boye, Bazali kosepela, balobi ete tozali kobuba bango kaka ndenge tolobaka. Un jour, 99 jours ezali mpo na bino bamiyibi oyo bozali kolia mbongo na nkombo ya bafemme violées, oyo bozali kotambola na bamituka ya kitoko na nkombo ya bafemme violées, oyo bozali komona ete système to ligablo ya nkombo ya bafemme violées nde yango nde ezali kopesa bino lupemba. Mais bandeko, bokomona bamosusu wana poto ndenge Nzambe akofrapper bango, mpo ete basalaka feti te to bangindaka te na mpasi oyo bamama bazali komona. Bandeko, boyebaka yango te, na mokili oyo, soki osali mwasi mabe, mwasi abwaki mabolongo na se, atie maboko likolo, abeleli epai ya Nzambe, oyebi ke Nzambe areagisaka rapidement. Yango namonaka bamibali mingi bazalaka ete avandi na mwasi, avandi na mwasi, avandi na mwasi, mwasi malamu, mwasi asalaka ye mabe te. Mobali mbala moko ale alingi abimisela mwasi wana bapake, alingi alakisa ye ete ye nde lokola aza mobali, asala n'importe quoi. Mpe mibali ya bongo bazalaka komona soki bakei, atiki mwasi, kolela ya mwasi. Bandeko, mibali ya bongo mpe bakendeke mosika te, kaka esika akei mpe ake komona makambo na ye, bakobambola ye mpenza ko amoni yango. Bandeko, tozali koyebisa bino oyo te, il faut boyeba yango, bofungola miso makasi na parti oyo ya Apareco, bofungola miso makasi na radio oyo Buka Lokuta. Bazali na système de jeu moko bazali kobeta baéchecs na bango, bazali kobeta na poto, ezali kokende na nzela ya bafemme violées na bahistoire mosusu ya lokuta bakosaka. O boye, o boye, bino bozali kozwa bambongo, bozali kopesa bango. Bandeko, na système oyo, oyebi eloko nini esali ete bato wana lelo bakóma bajaloux epai ya bamusicien congolais? Boyebi, toyebisaki bino yango na émission elekaki. Bandeko, boyebi bambongo oyo ntango bato bapesaka bango, bango moko bayebi déjà montant oyo basalaka. Ntango basalaka bacalculs, bayebi montant nini ekotaka. Mais ntango baorchestre ya Congo eyaka kobeta, soki ebeti, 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 ekei, bamonaka ete mbongo ekɔtaka lisusu mpenza bien bien te na bacaisse na bango. Yango wana bayaki kocréer eloko wana. Ezali babiloko moko euti na baleader ya Apareco, babandaki yango, baye kokotisa yango na nzela ya radio na bango ya Buka Lokuta. Bakotisi eloko. Tala, Ngbandako azali mpenza acolyte ya Lucifer, mpo azalaka soki aboti likambo ko, okomona on dirait Satan mpenza apesaka ye maboko. Komona likambo yango ekoti mbala moko na mito ya bato, ezwi mpe ampleur. Makambo oyo ya bamiziki ebetaka te, bato ya Apareco nde mutu bale babimisaki yango. Mingi bakanisi ete babimisaki yango mpona na ndenge baza kobinisa, baza koyemba boye. Bandeko, te, toza koyebisa bino système wana toza kobetela bino eza masolo na bango ya kati. Bayaki kotala ntango bamusicien bayaka te na barecette oyo basalaka, bamonaka montant bazwaka. Soki bamusicien baye, basali batournée na bango, soki bakei, bamonaka mpe montant ndenge ekotaka. Yango wana bayaki komona ke ezali ya embuscade, baye kosala eloko wana. Mais tozali koyebisa bino, bandeko, lelo bozali komona mama Rosalie neti moto ya liboma azali koloba. Mais ngai nalobaka ntango nayebi ete nazali na kati ya vérité, nazali koloba vérité. Nzambe oyo asala mokili azali komona eloko oyo ngai mama Rosalie nazali koloba. Nalobaka yango ete lelo te, lobi te, atandele Nzambe ya kolongisa ngai mpe bato bakoloba ete a tomonaki bato wana neti bato ya maboma, nzoka nde bazalaki koyebisa bino so makambo ya solo. Bandeko, bobanda kolandela bato oyo malamu, bokoyeba eloko nini oyo radio Zumel 1000 tozali koloba. Bandeko ba bolingo, bozala kaka bisika bozali, nde na nsima ya bangonga tokotalisa bino basango oyo tobombeli bino ya radio Zumel 1000. Merci. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zoom Elbil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino. Tosiki wana mpona lelo. Merci mingi. www.zoomelmil.com ezali wana mpona bino. Na bandi ete bokozala déçus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.